Mbote na bino banso bandeko baye bobongisami mpo ya kolanda sango ya lokota ya Lingala na nzela ya Social Television. Na boye tokoyeba naino na kopesa bino bokuse bwa sango. Mokolo moye ya mardi 28 janvier 2025, mosala mosalemaki te bipai biso na kati ya engumba mokonzi Kinshasa, se mpo ya kolakisa bomoko ya bandeko baye bazali bongo kokutana na makama ndenge na ndenge na ngambo ya monyele mwa ekolo. Se na sango eye na boyeba te tata mokonzi ekolo Felix Tshisekedi Tshilombo azalaki bongo na likita lisusu na boko bakambi ba ekolo, se mpo ya koyekola lolenge nini makambo mana mazali bongo kokoba na kotambola. Bandeko balandi, topesi bino lisusu mbote. Tofongoli sango mokolo mwa lelo na koyebisa na bino te bafandi engumba mokonzi Kinshasa bazalaki bongo na botamboli mokolo moye ya mardi 28 janvier 2025 na nzela ndenge na ndenge na kati ya engumba, na ntina ya kotalisa kanda na makambo maye mazali kosalema bongo na monyele mwa ekolo Congo démocratique. Tolanda bolai bwa sango na bilili biye. Na litomba ya kotalisa bomoko na makambo maye mazali koleka na monyele mwa ekolo kati na batomboki ya M23 mpe mampinga ya ekolo Congo démocratique, boyeba te bana mboka engumba mokonzi Kinshasa batelemaki lokola moto moko mpo na kotambola na nzela, na ntina ya kotalisa te bazali na esengo soko moke te na makambo ya mabe maye bandeko basusu bazali kokutana na yango na engumba Goma, kuna na etuka ya Nord Kivu. Tala ntina na kanda mpe pasi o motema, bana ya Kinshasa bayebaki bongo na kopelisa moto na nzela na bisika biso bazwamaki mandalala na maboko, loyembo na monoko, mpe batambolaki mpo na kotalisa kanda ya komona lolenge bandeko bazali kokutana na makama ya liwa epai ya batomboki ya M23, kasi bandeko ya communauté internationale bazali koloba eloko te. Bandeko balandi, totikali wana na sango etali mokolo moye ya mardi 28 janvier 2025, epai wapi bana mboka basalaki mosala te. Nde esalaki te boko bana mboka ye nguma mokonzi Kinshasa batalisa kanda na bango na makambo maye mazali koleka na monyele mwa ekolo kuna na etuka ya Nord Kivu. Tolanda bango na bilili biye. Se mokolo moye ya mardi 28 janvier 2025, boyeba te bapandi sango bazwaki mpenza libaku linzenga ya kotambola na bioko bisika engumba mokonzi Kinshasa, mingi mpenza na balabala Kasavubu uta commune ya Kinshasa, epai wapi bakutaki magasin iso ya kokangema mpo na kotalisa te ezala bandeko baye bakotekaka na wenze to mpe bisika ndenge na ndenge, ezala bandeko baye bakosalaka mosala na bilo, bazwaki makoki ya kobima te. Kambi ya bitelo na ngambo na bango bayebaki bongo na kozongisa bayekoli na ndako. Manso mana se mpo ya kotalisa bomoko kati na bana ekolo Congo démocratique baye bazali komona pasi na monyele mwa ekolo. Nde esalaki te boko bana mboka batombola mongongo na koloba boye. Selon baspéculation ya bainformation elekanaki na baradio trottoir, lelo motu moko akosala aza te, donc bato nyonso babima te. Bana classe lelo batangi te. Yango moni lelo awa babutiki nyonso oyo eza awa na place Kasavubu eza bloqué, eza fermé. Totambola mpona bandeko na biso baza na Est. Bandeko na biso, na minute oyo Rwanda azomenacer Est, babotoli mboka na biso. Yango tolinga toloba makambo ya mboka na biso. Nde toza boye, toza na kanda mboka na biso. Oko mokonzi ya mboka aluka solution ya mboka, makambo ya négociation te. Rwanda aza pays moke lokola commune ya Kinshasa, kaka pays moko moke, tokopudue na 2 minutes. Ndenge aza na makambo ya négociation eza te, soki guerre tokende. C'est trop. Lokola bango baoboma biso, bango lokola bango nde bakoki. Tosengi na bangana, asenga na mokonzi ya mboka oyo. Trop c'est trop. Tiaka Tshangu, tokota biso mo Rwanda. Tshangu contre Rwanda. RDC mobimba te, botiaka Tshangu contre Rwanda. Comme ça totala bane Rwanda. Bandeko balandi, totikala na sango etali kozanga kobatelama malamu na monyele mwa ekolo. Mpona koyebisa na bino te tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo akobaki bongo na kokamba mokolo moye ya lundi 27 janvier 2025 likita lioko elongo na bakambi basusu ya institution yekolo Congo démocratique. Toka bilili, tolanda bilili biye. Na ntina ya kolandela na bokebi makambo manso maye mazali koleka na engumba Goma uta etuka ya Nord Kivu, boyeba te tata mokonzi ekolo Felix Tshisekedi Tshilombo akobaki lisusu na kokamba mokolo moye ya lundi 27 janvier 2025 likita lioko elongo na bakambi ya bainstitution ya ekolo Congo démocratique. Kolanzama na maloba ya mokambi ya Assemblee nationale, mwana mboka Vital Kamerhe, oyo alobelaki na bozindo masolo maye bazalaki na yango, ye akobaki na kotalisa te mampinga ya ekolo elongo na baye ya lisanga ya ba Wazalendo bazali se kokoba na kobatela engumba Goma. Maloba maye mwana mboka Vital Kamerhe akobaki na kotalisa te likita liye bazalaki na yango ezali penza koyekola to mpe ko evaluer lolenge makambo mazali koleka wapi epai bayebaki bongo na kokumisa mosala moye mampinga ya ekolo Congo democratique mpe bandeko ya Wazalendo bazali kosala kuna na monyele mwa ekolo. Se o nzela ya masolo maye bazalaki na yango, boyeba te tata mokonzi ekolo Felix Tshisekedi Tshilombo atalisaki te azali kosala manso elongo na mbulamatari mpo na kozongisa na molongo makambo o ngambo eteni ena ya ekolo Congo democratique. Epai esusu, boyeba te bakambi baye ekolo Congo democratique Bayebaki bongo lisusu na kolobela lolenge nini ya kobika ya bana mboka y'engumba Goma baye basili kosala bongo mikolo minei kasi bazali kobika na lotiliki te. Nzokande, kobika ya lolenge ena ezali mpenza malamu soko moke te. Mpo ya kosukisa sango etali engumba Goma, boyeba te mokambi ya lingomba ya Mouvement de Liberation du Congo, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, akobaki na kosala mobembo na etuka ya Sud Ubangi, mingi mpenza na mboka Gemena, na ntina ya kokoba na kosola na bana mboka na kosenga na bango mpe kotalisa na bango te basengeli wana kozala nsima ya mampinga ya ekolo na komikotisa na mosala ya soda mpo na kotindika na mosika banguna baye bazali kosilisa kimia na bana mboka baye bazwami kuna na ngambo ya etuka ya Nord Kivu. Bolai bwa sango boye bokolanda yango bileko bizali koya. Bandeko balandi, mpo ya kosukisa sango mokolo mwa lelo, boyeba te bandeko ya Confédération africaine ya football, CAF na bokuse, bayebaki wana na kosala tirage au sort mokolo moye ya lundi 27 janvier 2025 na oyo etali édition ya mbala ya 35 to mpe 35e édition ya Coupe d'Afrique de Nations eye ekobetama bongo na ekolo Maroc. Mpo na yango, boyeba te lisanga ya Léopard ya ekolo Congo démocratique ezwami bongo na kati ya groupe D eye ekokutanisa ba Léopard ya ekolo Congo démocratique na baninga na bango ya ekolo Benin, ekolo Botswana mpe ekolo Sénégal. Na sango eye ya masano nde tosukisi mai tolengelaki mpo ya bino mokolo mwa lelo. Botondi na bino banso bolandaki sango eye. Botondi na Dieu merci Kifu asungaki biso na ngambo ya régie finale, mpe sango mokolo mwa lelo ekambemaki bongo na mwana mboka Élysée wa Marakiza. Na nkombo ya bango bonso nde totombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Social Télévision.